Osako ba yenge na bino bambote na bino ezali ngai ya kuyalo. Yenge Adeline Djonga, coucou na yo, bambote na bino nyoso, olimbisi. Ok, na kanisa bomoni titre na tie, le to sola makama ba mari ou femme de nuit. Donc, mari de nuit quoi. Ezakani, mari de nuit. Non, mon ati batu boko tana mon ka Adeline Djonga. Lete ito so makama mari de nui. Esala batu pasi makasi. Esala ka pasi. Eze loko moko. Ngana beyela ngate mende na yoka angu pa batu na yoka angu somo. Na yoka angu somo makasi. Ke moto penza lali na ena boto, ale, moto moko bo aisa ane rapor sexuel. Aisa ane rapor sexuel, ozo sa la rapor sexuel, ozo mon ango loko leza bien, Frida Souzadia, yenge na oyaya, nde ni makamu, mo binga nga to sola, yenge ya bridge, Donc, mari de nuit, ou femme de nuit, mwana mobali, ana e bien na vina ye, momona, mwa si moko boye, ayaka kosa kanya mou. Donc, mwa si wana soka ye na butu, ou mwana pena mouta komi ne sengo. A komi vwema ne sengo makasi, penza ki mwa si na ya ye kwa. A komi ne sengo mwa si a ye, Moi, ça va nipper au simba et pour un bateau, monsieur, baby en côté. Et un bateau, monsieur, phénomène au bon baby en côté. Bateau, monsieur, baby phénomène à mari de nuit. Bateau, monsieur, baby phénomène à femme de nuit. N'a pas toi, maillé les mingi, basala ba recherche, n'a pas moi, bon, ba monaké, et zalaga ba pensée. Bateau, maillé les mingi, n'a sola n'a pas moi, ma kama ba femme de nuit, ou parce que tu solo laka, bango ba mona ngoke, et zalaga ba pensée. Balobarake, eza ke moto ye moko azo pense, ke azana, a telma, eza na moto msuta msua a kraka moto moko boye, a lela mwasi moko boye, siko mwazwa mwasa kona nena realite zate, apwetanga ko lala na boto, nde sika siko, a oreve siko azo sala mou, siko na mwasi wana, ale, e koma pena ba, tonpe, abimisi pe ba mai kwa, boli misangana ba terme, fo vuma bo kompandre kwa. Donc, moto penza, moto penza a komi penza na position pe a sali pe ba makambu. Mais, si kon a bato nga na sorana ba oya mayele makasi, ou ebika bata mayele na biso, bata mayele ba zebe a kongole. Misu siko ba ebisa nga iki, ba bina nga teye a kuyalo. Femme de nuit ou bien mari de nuit, eza juste ba pensi. Eza ba pensi. Nabi ke batu ebele makambo ye la abino. Bo ezite te bo koma. Bo koma paske si je o to solango lelo ndambo. To solango susu. Yenga oye koya su. To si sangwe yenga oye koya. Don. Si je o eza si je moko vraiment complexe. Don. Batu ama yele. O na solana bango. Bien na solaki na bango. Par rapport ya si je oyo. Par rapport ya ndenga na yebele na konesans nanga. Na baki tetika na solana na batu mususu. Na ye banano jise makamangwe za kanini. Siko tango na sololi na bango, pe tango na solola mususu na bango, ba ebisinga non.
femme de nuit ou bien un mari de nuit, ils ont juste ma pensée. Ils ont ma pensée, moto zo rêvé moto, après moto ngo ye azur abîmé lio na boto, ali bobando sa ni amour. Donc ils ont ma pensée na yo. Et alors quoi moto mso a rêvé ranga krakanga, ali tango la na boto amon a rêvé pendant des singa na pembe na ye. Ale tala ka soko soko rivaka moto wana soko ton zo mona gaza pembe na yo o sala ni pe na mur na ndemo ndi tika ke lola elongwe na ko mona nda ona bino ko mona kata chambre wana mais soko ton ngo la moka na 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 ton ngo tala boye isa ki juste rêve mais a mona pe na mbetu pe poli na bato boye bi angote na ebi sibino ezali ka moto ko rêve ka ko mona sa no sec non e poli saka vraiment poli e poli saka. Donc phénomène wana au monde pena osali ba makambo pena ya ndengo wana sikoyo bango ba lobike batamayele bayebisangai pe ba continuer ko yebisangai ke non ezalaka juste rêve moto msusu mona arrivaka mobali wana ale na butu sikoyo mona olala bomoni mobali anga yeliyo mobali anga komi wana ale okobosana ye makamu nyozo okoye kosane oyo rivaka amour nyozo yo rivaka ya moto wana mbala moko ekoyela yo na ndenge ya pongi na yo metango la mokabwe omona ke ndoto ya baba bolimbis omona kizana ngondo to baba ezana ngo realite te mais yo siko motuna yo tango la moka motu ekomi na panique motuna yo ekomi na regret pona nini comme ça pona nini boyi donc c'est comme ça histoire ya ba mari de mari ou femme de nuit olali na boto ozo revoto sa amour na moto ezala ka lokola realite eza kutu te lokola rêve. Donc, ça, ça a vraiment rapport sexuel na moto penza. Wana siko selo bato mayele, hein? Balobi, ke, eza rêve. Eza o revara moto wana. Mais, nga siko yo, bato mayele obo olanda video ya yako yalo. Eza na bato mosusu. Ako lala bo, ao sala mouna mouna tata mwasi na bao. Eska revara mouna tata mwasi wana? Non. Donc, pona wola kisa ke, eza phénomène moko, eza spirituel. Eza rêve ya moto te ke ba pense na ya comme si on en réalité non eza phénomène moko spirituel et nyoko la kabato moto msusa ko lala zo sala rapport sexuel na mama le ki na ye mais est-ce que comment moto donc arrive à mama le ki na ye ou bien au moins pe mama le ki nga sa pe jolité mama le ki ko pe sa pe tina te quoi moto msusa lala zo sala rapport sexuel na tata mwasi na ye comment ça fait-il moto ke ko sala rapport sexuel na tata mwasi. Si quoi ça nini na bato mayele o bo landa vidéo oy bino sko bo d'après bino na mayele na bino de botangela OK non eza juste ba penser eza juste o kanisa ka moto ango ali moto ango sko ton yozo kanisa a oyela ona ndega boto o commencer à ni rapport sexuel mais si quoi bato ba sala ba rapport sexuel parce que bo yebite bato mayele bele ba yebite ba lingaka ko kanisa ni tine ya tangeli bongo yebi non. Oyebi souffrance c'était za souffrance sono yo ka ba rapport oyo oyebi elekelanga sono yo ka ba rapport o bato ba benganga ba sala ka mur na ba na ba na ba to moko boye ba femme ou ba l'homme invisible elekelanga na lo ba me comment ça fait-il ti na point oyo bande ko na mona ba komo na bino sutu bo kota mais to me ma ona na ndenga bo comme ça na ozongi ya bino eleke la kangai ke moto zo yebiso bandeko na yebisi bino so bo yebima kambo ote petete koko yelo paske pona kate. Soko yebi yango tene yela ote. Dofo yeba siko tekinik nini zala kapona kukase bilo kwa ne yela ote. Siko koma sa fetil na bato batanga. Koma so ote tekinik wana batomba yaka susu te. Siko soko ezali ke rev. Mema tana hori ve moto. Mesiko so nasale li teknik na ya nege ya bokoko. Neli batomba okima. Donc parce qu'il faut bon mona ke et ça spirituel makambo wana ba mari de nuit wana et ça makambo ba penser ma bi abato ma bi a côté lio na ndenga iko sa no amour siko na bato mayele mususu pona ni bato mayele o ya bato mayele hein pona no partager les bino ba vidéo ango ba auto sola na bino bien pona makambo bino no ya ku ya no faut pas dire comme ça
hein? Ils ont juste ma pensée à tout. Donc c'est ça comme ça on a obtenu la vidéo au tel à ce qu'on comprendre parce que y a ma souffrance il y a bateau à mon on a ma mari de nuit oh na ma femme de nuit mutomosusu alali na boto bat ba na basi mosu na sola na bango voire même na kobota a ola mukana tongo pe na so sentir ma belle parce que bato na mi ba comme triste na vie na normal. Mais il s'agit comme on a beaucoup bande konoye bisabino a communiquer singo parce que mobali nani ngaya wana olobela kota basi hein na olobela basi ba basi omi bazana ba mibali ya boto oto bengaka basi o bana ba mari de nuit soka lali na boto a na moyi ah na obira ngaya oyo bandeko bolimbi sina ah kwati soka lali na butu a komi na moya komi triste parce que azoy baki vi mo boye la ke na butu esa vie a été normal mais comment ça fait na butu na zaka moya sa moto moko boye pe moto wana a oboti se bana bande ko no yebisa bino esa incroyable mais vrai esa ba vraie histoire ke moto mo ba lali na butu asana mobali a bota ka ibana na butu. Il s'agit comme un abouto, à un monde mon sous soya vivre un abouto, qui oye a ponate, mais monde wana iratra pakaye. Aola la komina mobali na boto, ale mobali wana, a rotsaye na bazemi na boto. Mais nandenga normal, ngana na moto bande kono yeb sabino, aola ndanga lilo, parce qu'il nepsi ki na olobila makambo. Oyebi ke, nandenga bo motoko, ma bele ebi msa mai. Siko yo, batamayele obolo barakeza, jiste ba panse, ali na wana siko bolo bila ngoni. Ma bele ezobi misa mai, aomelisa mwana na monda ya buto. Api azan posa biloko wana te, azan na bezwa kase ba biloko wana. Aomelisa mwana libele na buto. Mena tongo tango la mkaza na mwana te. Azan normal, neti ingana yoboe. Me, alakisi ingana ma bele na ye. Eza ko vimba. Peso ka fini boy, ma ebima. Mili kezo bima na webse bino bandeko. Me, nandenga normal, abotate. Nandenga normal ike bo motobo, aza a mwana te. Me nandenga boto, azo melisa mwana mabele bandeko. Na fwiki toka babiloko wana ya basi ya ba mikolo. Me nolo balabino ko kamwa ti ana poto. Nana ba jeune ana 22 ans au yebisanga makambo yo abina nga dele na debito ngi bandaki ye abane ko yebisa mama na ye mama na ya mema ina ba prière mama na ya mema pa ba pasteur abitel me koma ki etse ya ba pasteur ko ko sambela nga pona si jango après na ye ko mona kake ba prière ka fuka fune ko ndima ke c'est bon je me sens bien maintenant et sili. Mais à cause bango atikali na souffrance na ye moko atikali na souffrance na ye ko souffrir na pasi wana ye moko akomo bombango mais omona mama tuni alobi na tikali nyoso na maboko ya seigneur sa a longola bato wana mari de nyongo ya kasute a cause ka mama bongo po na ke mama na zala bien po atikile pe baba mbote ya ba pasteur mais tanga ye ko benganga a expliquer nga makambo wango. Nebi se salabo, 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 salabo. Avant wana, ala ki sangana ma beli ne izubi msa mai. Mai ya mili ki ya ba bebe. Dok ba boti siye na boto na mubali wana. Mari wana. A boti saka ebana. Na oli bambilo ba te bandeko. So o yebi, makambo te. Batu ba viva histoire o baza. Batu ebele. Okon dimate. Okon dimate. Se ki e grave. Na bato ba loba peut-être ezana bato baza ba bato ba pansaka trop et yango yela ka bango mais non yebisa bino bandeko ko kamwa ezana bato ba bala mutu mobali ya bala mwasi ya bala mais azana femme ou mari de nuit ba yela ke olali na mobali na yo na mopandi mais omona mobali moko bo ayisa lo amour non yebisa bino histoire vraie mobali ayisa lo amour mais sans ki yeba. Sa ki yo linga, mobali ya yiko sala no amour. Mobali ya yiko sala no amour. Sa ki yo linga,
Osa kutu konate. Esa teke olala ki na ba posa. Olala ki na ba sentiment moko boy. Komanga nana mobali pembeni. Na ke la na ba posa moko boy. Non. Osa kutu na ba probleme na yo. Na oa kutu na ma... Te, so osa dana ba makamuno na motoko. Osa même pas na besoin rapport sexuel. Po na batama ye lende ba onba pensi la. Na betidi ba onba sala. Kiza toujours. Ki batu moko boy. A pensa ka tro. Ou bien rivaka. Mais non, yeb sabino lelo boye bake, eza na moto msuso, ana mobali pembeni. Ke aza koutou na stress a lali pongi na elobe oke moussa na tongo tongi so stressé ye, mais a passe même par rapport sexuel. Maman na boutou mobali wana de nu a ye. A bandou sa anou amour. O la mouka boye, o mon anamai. Non, yeb sabino, atike li o salite. O atike li o salite, o mon anamai. Mais azate, mais mon bal n'a pas pété. Au pensa qui pété. C'est ça. Babilo ka ba mari de nuit oh. Ba tu ba ou souffrir na webele. Yangwana, eza pasi na ba histoire oyo. Mon kil makambo, ya linda. Mon kil eza makambo ebele, ou ko comprendre te. Donc, il y a un baba, mon esprit est fort que mon visible. Mon visible est un monde que mon spirituel est au monde à te. Au monde à te, c'est un nene makasi par rapport à au monde. Donc, au monde à te, c'est un nene par rapport à au monde. Bolimbis. Eza pasi bandeko bato ba soufoka nango. Boye bake. Eza na fason ya ende ya osala ki pwe kima. Allo? Donc. Eza na bato ba soufara na makambo oyo, boye bake, bato ba yebi angote. Moto mususu, eyele, asa bala sa sala ba vi asa bota. Eza kote kwa asa celibataire arriva, kaza rever, non. Ane celibataire te, a marié, ana mobali aza na bana, mais mobali de nuaye. Mobali ya butu kwa, ou babinga mobali ya butu aye. Mobali ya boto a yeli yo o bengi si ete na ebisyon na ebite so batu mususu ba revaka o bengi si mobali de nuit ma bimeli yo o bengi si fami de nuit me osa ane rapport sexuel fami de nuit osa ane rapport sexuel alisiko lamuka na tongo mutu e bebi o kamuta o tambola azo pense trop me koma sa feti ba msupi ba linga ko beta ngoli solote. Mingi ba soufra kanabiloko na oye bisabino. Mingi ba soufra kanabiloko. Oko comprendre te. Oko ye ba te. Parce kako be tapeli solo te. Nde balo baka ma monambo wa mafui la kombondo. Mouta o mona me esu kile na kata motema. Aso mona esu sukile kaka na kata motema. Esi sara na joie de vivre esi lio. Joie de vivre esi. Na o mona. Makambo mo boye, olali, olamuki, otalabo komi na mai na nzoto, otalabo mabele, komo sala opasi, edoke, osana zemi, ezo mema ope, ti na ba, moma wana nyonso ko bandana seti na likolo. Osana zemi, pene bandi ope zema un mois, ya mari de nuit. Mais, onamboye, osana o normal. Mabele, ezo vimba, ti, eko mape na ba peru, oboti. Mais ça qui est linga. Ça qui est linga, mozo bota na boto. Oza na banda na mondi moko boy. Yango komona mwasi ya bota rate na moi kasi na boto. Aza na banda kwa. Yango wana. Mwasi azo bota te na boto. Mais na moi na vie normal na banda te. Mais
na nini aza na bana. Ebi ke eza na basi mosusu ana bana normal leti biso to ana bana boye. Me mari de nou aza impoli ati epe zemi ya sanke boye. Ngali boso na ndo kanisa ko, na yu sebi yo nebe n'experience oka na koma ozwa mukile koma ope sanga. Yo beno toni kesyo bien mbuta toni e ya kapona nini. Na oya kote wana. Gali boso na ndao kanisa, ba mari de nui wana na ba femme de nui ba yela ba celibataire. Bandeko. Kaka, kozala ya koyalo, koyokaka, yokaka, yokaka, koyambaka, yambaka, yambaka, ba telephone, koyokaka, yokaka, batune to partajaka. Ndene ko mona ki, ah bon? Mais ozana bana? Abinanga oui ya koyana na bana. Mais ozana mobali? Mais oui na na mobali. Mais mari de nui. Azawana. Femme de nuit. Azawana. Donc, pour nous, on a équipé. Solution. Si koyo, pour nous casser, ma mari de nuit. Wana. Pour nous casser, ma femme de nuit. Vous partagez la vidéo. Vous allez monter ma maman pour partager. On dirait, et là, on va te bélier. Moto mousou yé li kaka asa komine na ba 40 ans, mari de noye. Moto mousou pa moni ango 2 fois, 3 fois, mon ape ya soute, me ako ya kwa obande la lisous. Pe mari de noye ako zala mon kote. Mon ape ba moni li ou na ba mari de noye. Ba moni li ou na ba fami de noye. Ba moni li ou. Oka, ozana ba, ba fami de noye, ta mousou ata 4, 5. Mingi, mingi pe ba fami de noye, ba koma mon ape ya mambo ba fami na de noye. Ba femme de nuit mousou ba comment ya ba membre famille membre famille na yo o ka pe cousin cousine na yo ba ayaka ayela ona butu mingi pe ba mlo mousou ye bi angote mais o ye bi ka mobali ya butu aza ya famille te mais aza ka ya butu o ye bi longi angote si ko so lingo kasa ngo. So lingo kase, lelo na olobe la nini? Ton epsa ebinwe loko yo, e ya makasi na ba vina biso. Kikombo. Kikombo e ya makasi na vina biso. Fo luka kikombo na vi. Fo luka kikombo na vi e ya makasi. Kikombo e yebiko ko kase makambo ebele ki kombo oyo bo mona ka simple comme ça mais dire en esprit ki kombo eza très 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 efficace na molimo ki kombo ebiko kase ba makambo ebele en plus pilipili andozi tende pilipili wana na mungwa. Pilipili na mungwa na kikombo. Pilipili oyo ya ndonguzi tende. Mungwa oyo ya mboka. Mungwa potote, me mungwa na biso ya mboka. Yangwana, isala raba makambe bele na vi na biso. Tango zana biloko wana na vi, o komprende te, ba mari de nuit na ba femme de nuit wana ba oyeloté. Comment ça fait ti ba banga biloko wana? Po bo mona comment biloko na biso za makasi me ba kebi ba kimisa biso sambela ka makasi. Benga ba passer ba koyela yo ba ba sambela pona ba mari de nuit ba kima. Ye bisa kende kota ba jeune prière pona ba mari de nuit ba kima. On dirait et ça la makaka kanabiso ba noir ou alors et comme la capé ba occidentaux je veux dire mindele na ba continent misusu ne balobaka la charité bien ordonnée et commence par soi-même biso moko photo ye ba biso moko simato ye ba ne ya baninga to yebite ba onpeso ba zanda ba mari de blanc na bango na ba famille de blanc na blanche na bango mais biso sikoyo toza biso to yebi makam nini yela ka biso na ba communauté na biso na ba vie na biso biso ba peuple moyindo
ngaye akoyena lobake bato balobaka eya akuyalo te yaka na français non te yakutu na français te parce que nga na vana na nga na Angleterre so na te na français na nga dawo na kanzaka ba kongole ba osika po bolo umuni kotani nga lobaki français ba azazo batanga te boye boye siko nga na vana na Angleterre awa na tanga ba classe en Angleterre non te en Angleterre ngai pepe na nga zo sofri donc fona kena kapana nga bono yeba ya ba pepe msusi donc moito yeba ya ba kuma kamni ba ompe ba mona rezate. Mais biso te mama yele lekebe na kati ya mboka na biso te mama yele lekebe na ba peuple moyindo ba mayele mingi ba tumsuba balola ngona ndenga ko sala mabe mayele za tellement ebele ala zu mayele ne a tourna ngona ndenga mabe alors ko poto sili za ngo biso to tala siko biso eloko nini o ezo deranger biso ya mbokito kene pe kote mosusu tant to banjo comprendre ke peuple na biso banjo fungola miso banjo comprendre ba bilo mosusu o ba kosa ka bato eloko lokola mari de nuit be femme de nuit ezo sala bato mabe mais o mona moto mosusu ayebi sio ke non ke pa pasteur na yebi ba tebele na lo bana bino ba tebele ba soufwa pende na lobi bo na tumbo ni bala mina ninga ko lobi la makama ba mari de nuit o tata na lobi na lo ba si jamais mari de nuit na lo ba ngote po deja même pas na lo ba mena yamba ka ba ko de fila ba e ba femme o ba koma ba victime ya ba bato wana na ba na ba ba ba, ba, ba homme o ba koma ba victime ya ba basi wana ya bato wana donc na ninga ko lobi ngote po na kamwaka na o kamwa ngabi o ngaka tsikiza makambo a kongoti sikupo o mona vitesse ya molimo nde ezalaka molimo eza na vitesse koleka nini 10 secondes donc o nga na na poto na kimino muta koza na village na bino na mboka na bino sikotika aye ko ko koma mari na ona butu na kata poto na l'Angleterre ou bien na Suède pou mona vitesse esprit hein et ana vitesse ton na na bino ba koko na biso isa jota boso bela ba ou bien pan ba oye la yo vitesse ya molimo e ki parate sika nino za ok nese la bokoko na Congo no eza makambo molimo vitesse eza eme makanango partout donc c'est ça muta butu ayeli yo ayebe siko lalaka donc alo fo oye parce qu'on nino ko kambika epo ale kate o kambika kambike ndeni ayela ote kwa donc yango na makambo ba mari de nuit oko kene pa ba pasteur ya ndenge na ndenge ba saleli yo ba nini ba messi de soki de nini ba eza bongote ba mari de nous ba okina bango te ba okina kana ba biloko oyo to neglija ba biloko ya biso ya mike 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 to neglija ya ngone za ba force na biso oyo ko kiko oko comprendre te loko a pipi la moke me kimisi moto e kimisi esprit moko ya monene kaka pilipili oyo ka to mona to na bi pipi la ndozi te ne ba msuba yebi ngote pipi lo a mike mike o to le la bantaba ya poussière mais siko yo ya mobimba na oyo e kawuka yangwana pilipili oyo ekimisaka oyo esovaka oyo batelaka oyo bongisaka pilipili wana donc pilipili ya ndozi tende wana fo olukango fo oboluka ba pilipili wana bato bo wana souffrance wana ezapete même kake fo zande singa bayela na bonga tena na yoka ngoka pa bato parce que déjà kutu na ebite obanga kwa obanda kutu nde nini na ebisi yo na ebite soko bandela nde nini mari de nuit hein yo za molimo ne kota ka pa bato ndeko ka kolula te na libanda mari de nuit mosusu na yebi sabino azape mari donc yangwana batama yele fo boye ba ki ba mari de nuit mosusu bazaka ba mari aza mari mazana mayele wana yo ke sa rapport se soyena mwa mosusu bato mosusu kote mosusu atiki ya yena mbeto mais swi na yebi meke ekela la kuna libanda donc c'est ça histoire de mari de nuit ce qu'on a koye bate ndeke ndeko na biso kotuna na koye bate soki ekote la kaba misu na bamboka musube ba mona ango bien tema biso Congo toza tema riche na tout Afrique toza riche na esprit na tout ça quoi donc toyebo sala nyonso siko tema pas elegimi malamu ebele ba bongolo na mabe bata mayele ebele comment ça fait yo kola la no ame o sala ka mu o kosa no mona trois femmes na buto donc c'est ça ba sagesse wana bana ngo donc yangwana Marie ou femme de nuit pour na okasango ezaline na bina bato ki kombo so de jozo la na ki kombo de na kati ya ndako na yo ki kombo to tsango na kati ba porte na biso parce qu'il représente la bato ebele donc même ata Marie de nuit ngo ya bato ebele na ba okasio so yo komi na probleme ke moto oza na souffrance ya Marie de nuit na minute ozo le la Marie de nuit ayela yo alors ki kombo fo tsango na moto ambito na yo Zeye na olobe la kana nano kikombo nani. Dimashu yezu ya nina olobe la pilipili na mungwa. Na abina bino bolu ka mungwa mboka. Mungwa mboka. Mungwa biso ya sel de mer.
oye e wuta na mboka na biso. Lokwa a ba teka ango te po ba li, tole la ba estetiki. Ah, tole la ba estetiki, mwende la selo munga lokola diamant. Yango go lambe la nabi, loko yango to otia mungo yeso nge la lokola. Suwe nini, no. Mungo na biso wani sa lokwa mwa rouge ya mabele wana mwa ya mai, yango wana mungo wa puissant. Donc, loka mungo wana mboka, zwa mungo wana mboka, tango mopanzi, comme ça dimanche oye ko ya même atana na sije mususu na okota na explication oyo na okota na explication ya Marie de nuit ya opesa explication ndenye noko sala na Mungu na pilipili wana pilipili ya milai eza ngo partout na ba maison ya ba ya ba ya biso ya ba africain o bateka biloko kwa mboka loka pilipili wana mulai na ko expliquer bino pona na ngo awate fona za na ngo a yo poza na ngo comme ça na ko expliquer ndenye noko sala po mutuana ya Marie de nuit ko to bwa ke lango pilipili comme ça azwa makase wa ko kocha musu na nzota mwa mwasi abatu ou bien mwana mwasi wana o ya femme de nuit ale to bwa ke le pilipili to ta so ke luka mobali abatu sikoyo a kota le na boto donc c'est ça zo luka le londe mutaza na femme de nuit non Mungu basenzi te Mungu ya celle des mères Mungu wa minene oto bando lambela na nini na Congo mama Rose so lobi Mungu ba senzi akatobenga ngo Mungu ba koko donc il senzi za yo pour mindele bando benga Mungu na biso na Mungu ba senzi pour bando benga biso ba senzi yon ba pesa ngo kombo Mungu biso pe to accepter na biso moni peuple wa za aliené spirituel aliené mental accepte ka tout to ba komo benga biso ba senzi basenzi biso to bongisi yango basenzi biso otia ngo basenzi to to accepter donc bakoko wana balienaka bango basiptaka ke babenga to benga mabasenzi yango batia Mungu wa basenzi basenzi mezaka Mungu ya bato donc Mungu wa bakoko na biso basalaka parce que bakoko na biso ba créer Mungu wa wana et mindele to bakomo sale ngo bapesi ngo komo Mungu wa basenzi ali biso moko ezongeli biso to kombenga Mungu wa basenzi mais Mungu wa Mungu wa bakoko eza yango na te salaka makambo te eza makamu nango isalaka si to lobela ngo pe me to ozanga na so kozongela ka te ko lobelaka me Mungu ona olobela eza Mungu wana te Mungu bakoko te ezali Mungu mai Mungu oto bimisa na mai oto bando olambela pena bamboma Mungu bwaki na kati ya biloko yango wana oto ba ya naturel ya nanga maginza wasombela ki ngango na Carrefour na mona ki yango bakomi 100% naturel mais na ebisi bino so eza 100% naturel ba oteka ngo ebele bonte même atako to biso mo pe bateka ngo ka muke muke donc ezaka ba Mungu moko utiliser mais quand même ça va donc mais yango na Mungu to wana ngo besoin Mungu wana ya umte salaka bo mona ki bo kuto mpa ba kuko na biso ba mama na biso ba ndao tsango na ba mbongo a oteka o tsango wana na biloko ne pe protéger do eza ba force moko boye ba force tranquille quoi ba force moko simple mais is efficace. Donc bon luka Mungu wana luka pima wana comme ça dimanche non pe ses explication ya Mungu na pilipili wana pona ko kase ba nini ba mari wana na ba femme ba yate sokola li batikola la tranquille parce que za ba relation mosu bato ba créer na bataboto azomo na penza ke akoma na deuxième akoma pe na deuxième monde quoi donc et se pelisaka ya zo zilango azela kango vraiment donc tanga koma akomi ouka pena mutalali masa a na gentillesse rolala aso seka parce que na monde wana kuta ina bana na ye akuta ni pena na mobali na ye ya boto wana sikotanga la mkana tonga komi triste donc parce que c'est côté là pena système oyo ya kusakana na ye ya usakana ni bongo donc c'est ça yo des mondes toi na des mondes nga so na ebisi bino des fois na vivra pe des mondes ango mais et ça compliqué tam suso omuna nana mondi boye menga siko iza nandenga bien ko ngeza ka na ki ko découvrir na découvrir ka mondi mususu na ko kanga misu bonyo omuna mondi moko boye nga ya ko na mona ngo me siko ba tusu ba mone la ngona ndenga mabe ke alali na boto akomi na mobali akomi marié me na vie ya normal boye aza na ngote aza marié te aza lokote aza nini te mususu e kasaka ba omuna mosi ki to ko bala ka te
parce que azana monde mususu o ya bala déjà na monde o ya biso to mona na bo, bala te mona mwana na yo ya mwasi bakoma kokotele na butu mwana no mobali azomona basi nyoso o ba jeune fille au mona bangote parce que azana ba jeune fille na butu ta msupe ba sœur ta msupe ba mama na butu o basakana kana ye okoye bangote oko comprendre monde wana te ko comprendre ngote désordre et bizarre mwana mwasi na ebisi bino bana basi ko kamwa nga na ebeka ba sœur mais ko solana bana basi na ebisi bino na solana bana basi mwana mwasi na yo asolana ya ko ya lupo ebisa ye e loko eza confident e pa na ye au ebisa nga mama na mona kana za mobali na butu na ebisi o sepelaka habite na sepelaka te parce que tie koma na niveau ko mo sepela tie koma na niveau ko mo sepela wana esko eza pasi po bima na monde wana. Mais si ko oy bandi sika ba sepela kate abina sepela kate na olala na butu bone abina ndenga normal asa kutu na mobali te na kuta sala rapport mais na ndenga ya butu basi ba devie jaye asala rade ba rapport donc mona yo monika mwana za maye na kasa ki na za kali mobi mwana nga mwa malamu non azo ko za mobali te yuzo mwa lokwa zela kasi sa betide na ye akoka aussi sa betide mwa koka peka ko za mobali te parce que vi wana déjà ko yeba na motone déjà et déranger kay déjà et si c'est force ya ko vivre na monde physique donc et si c'est force asa tranquillité donc wana olo bela bano ba bomba ate o ba sola na ngai pe misu na ebité misu pe ba sola na ngai te mais ba soufra nango et nande mo pe ba mikolo ebele bazana ba système wana ba sebele azana mobali na kati ndako o mona to mobali olinga simba ye. Ah na kokate mobali o comprendre te ki mosa zo souffrir mobali o comprendre te ko mo si malinga te na simbe da mo si sa baby mobali abotu sa kote li donc li boso na nokansa ezaka ka pona bato oyo bazana mibali te mais ko yambaka ba pel ndi ne comprendre ki o nzuka ndi pe bato ko ba boyela ka pena bato bazana mibali ki l'impolitesse mutazana mobali na ye mais bazo yela ye. Oka mobala lobi mwasi na ngati na te et lokote na butu o sale ke lokote akoka mais aza déjà troublé aza déjà ya kobeba ana mobali ayela ka donc na ol ba eponi agité même atoza mama mokolo o bando sala mo na bato na mobali mo boya butu o ke na mo azate donc on a lobi pona okasango pour le moment kikombo buluka kikombo ne sabino kikombo e ko sali so na makambe bele kikombo o na sina lobela lobela ngona ba video e bele na ba YouTube ezali e ko sali so na makambe bele kikombo o eza vraiment makasi luka kikombo tia wana loba na mari de nuit wana bi femme de nuit na za mwasi na yote nga na mobali na yote alo bata molimo boyo kanga kikombo lokwa na télémission boy soka meko yelanga fia kulaye botele melaye onga na mwasi na ete nga na mobali na ete kaka lelo pona kikombo oyo boye bisa ba onde wana na mwasi na yote na mobali na yote alors batamolimo oyo kikombo zo represente force ya bato ebele donc ba mumuto ba s'en charger na tata wana obi mama wana musuba za ba jeune garçon moko yebisa nga pena o ayela kaza jeune garçon na ba paquet nga bi meye jeune garçon na ba paquet na problème yina ba paquet no ke luka mosi na ndenga normalité non ta msu jeune garçon pe ba paquet esprit pe la taille msu pe nebisa nga jeune garçon ba paquet pe ne doki siko yepe soka yepe mona zo sepe la pe ya zo karisi pe ba paquet na yebisi bino ba to boye bi makambo te eza compliqué mais ba te bele ba nango po ba to ba benga nga ba mona ngo na ndima te ke moto lokwa yepe bako yela ina buto même to ze ma mepela mina buto aussi la force tango la mkokomi triste o komi vraiment nebisi o mi yini donc o fika mezi ezo yaka yo posa sur na confesse corps na ote o komi bomba ma o muna mtazaki bia changer asa sur na confesse na ete c'est ça musupe mobali pe mibali musupe bazape ba kokoma pe n'esprit wana ya kokotela yo pone balobaka to bala pe bato yebite ba monde blocage pe bokote ya ba église de Jésus allez aux a faible en esprit o mona mobali no mo pa komi puyo saka no pe suye pe susu asa pe mota be esprit siko a komo sa lo ba j'ai des doubles donc c'est ça et ça compliqué makambo yo et ça compliqué le to suka boye comme ça dimanche o ekoyande to meka ko développement de susu pour n'appeler sa explication, il y a pili pili na mungwa.
Donc yangwana bo partager na baninga o ba souffre na makambo oyo ba te bele oyo yebite pe ako betelo lisolo te bandeko azana yo bo sololaka aza pe marié aza marié te ba souffre kana pa problème o makasi ki ke soit moi si to mobali ba souffre kana ngo makasi partager na vidéo pour osongaye na yebisi bino bakendaka bakendaka na kopesa bino pena ba témoignage ya batoko na tangi pe bakombwa batongo ki lelo po bengi pe après avoir ko expliquer ye bakenda mibali baza pe na basi na basi de nuit ba yela kabango ata aza marié me ba melan ba melangenge oui ba melangenge aolobate mais ezaka souffrance aolobate na na moto mukomso muta benganga ebisingai una lalite Marie de na yoki mba moko nzoto ala azana mobali ne mopanzi mais a sentir que mobali est en amour a tikile pe mai tanga l'amour qui esprit bien na bisete non boyete na bitala kene boye chance ya zana afrique o na oloba musu bazana afrique a partir afrique to sola na ba na bine luka boye comme ça tango wana loba boye Alina totala nanu yebi sanga sokia oya susu. Soka yele susu. Banda wana akinda. Mete uya yebi sanga wana lobi. Esi zi mwata. Me a koka kolo bangote. Do echanji sara moto muna mota zaka janti. Ako makanda kanda. Echanji sara moto espri. Paske osa muna moto mwoboy. Suna sala muna yoka. Me tu kuta nona mwoy. Kom sa tu develope ba makamini. To sala ki leka ki toko mde nini. Ubiye si wezana berara wobongis. Su wana sa muna moto mwoboy na yebi ote. Mutu wako sapa mwole, lote ima sukuli mkongoni, akei, atiki uta msu desimene, e mwa, ulala kama mkosu, ulala na butubu ulamu, aye mama nangaye, tango ulamu kana tongo yo, obi, bandeko ulikambu nini, ulikambu nini. Donc c'est ça, eza normalité. Donc eza vwema esprit nwe vi, talaka mwa si soko, okomi na banyifo wana, donc eza pena mo limo nde, mwote eza ka deranje kwa, mo limo penza mwote eza ka menanse. Donc faut comprendre comment na za faible comment comme ça mon toi côté langa ça langa boy nga na kasana comment dire comme na ba parti comme na sambela ka comme na loba ka boy mais comment ça fait-il mon toi quoi donc osa libre osa faible en esprit non il s'est osa faible en esprit alors faut comprendre ce quoi mon toi osa dire en esprit mais lo quoi ne quoi il a été pen esprit ni osa dire ko kasete osa dire na ba avec ba prière hein non ba prière de quoi de Israël de ba Abraham na ba Isaac non wana te ba prière osa dire na ba concentration ya makambo ya bokoko ya ngwana ka parce que za makama molimo ya mabele na yo ya ngwana fuza la dire n'esprit oyeba ke na za na bokoko na ngalo bokoko isala maka na ba chose bokoko isala ma avec ba biloko onyo isala maka pour rien te to na yebisa ka bato o soko zo sala physique ko lia ka pilipili te na yebisa ke pilipili ba sala ngopo bato bata makasi ba lia ka ngote loko pesa makasi batibili baka saiza plaisir ou bien esthétique ngaba na balia ka pipili te yo kan sine bana obaza bana ba no batina te koma ba ole pipili te loko bima natu abimisi na biso pilipili e pesa kan zoto makasi soso kutu soso na afa kufa te ni langa hein soso pa kufa te to lobe la vie zo video ko tsana to lobe la vie hein et ça bien pour na bato ba landa partir a to lobe la vie hein soso pa kufa te ni langa Toza ko sa nini po lelo bakoma olia bango pa mpama te mambo ke beba. Soso ne langa. Omona soso lembi akomi tengu. Zwa kaka pilipili buka ngo ma yuana pilipili melisa soso. Oyoka soso asusu muki soso azongi na force. Pilipili. Siko batu so. Nga na lia pilipili te po so na lia pilipili na eza makanisi na yo. So na lia pilipili na ko kima mbango te ba panse na yo. Ba indie ba chino ba nani so bata bamboka ba martinikez. So ba nani ba lia ka pilipili kwa ba kufa. Yo kansi baza ba makasi te kaka ba kongole ba komanda ba histoire kabi loko eko pese makasi ya omono pilipili ya kwa kisi ya nyonso pilipili za kiso za munokono za beto zo bela ba selo supu mo ba tiango pilipili omono za ngole pese o makasi koma sa fetu ba yebiso ke nana lia nganda kuna nga pilipili kota wate me bo bela ka bo za biente pilipili soanya ka nakata sistema a moto pilipili soanya ka vie spirituel a moto pilipili soanya ka Donc pilipili bon mona ka pilipili wana eza makasi pilipili. Donc yangwana luka pilipili luka mungwa ale dimanche ndesika to continue li solo oyo ya ba mari pe ba femme de nuit o ba yela ka bato ben poli
mutoana mwasi na ye mutoana mobali ne me asala ka mona mwasi moko o ya akanisite pe obwaka compliqué pe abwaka elio pe mai ota omonyo pe na tongo omona penza na yebisa bino bandeko boyebi iswa ngote ba omona mai omoni penda ko ozala opola kwa opola mai bimi doki mobali mo yebi ete kaka ya butu na mwasi moko yebi ete kaka ya butu yo na bi pourquoi ça fait comme ratina basi yango ba komi soki za ba penser mo te sala bilo ka bon koma basi muso bazaka ba tata basi abato o ka mutolo baki na lota lota no sala ka pense so na tata mwasi na biso si ko soki za penser est-ce que mutako ko penser sala ka pense so na tata mwasi bi tata mwasi ya mboka hein et c'est tata mwasi mo azana ba play azana ba beauté non tata mwasi na village mais aye na kata chambre na ko sa mo na yes ko comment ça fait il ezaka ka totanga ka kika na ndenga ko tanga moto balbi na biso ke eza e ba penser na ndenga nini mais ko ngana ke penser tata mo se ngana sa na mo hein ngana ke penser na sa mo na tata le na biso mo kolo mais yi wana na sa na mo na buto to se sa histoire des femmes ou des maris de nuit eza makambo eza spirituel na yo se bino bato na teya on a expliqué ndeni basala ba kenda ba kima siko komo kimi soko soki za ba pensée nanga ba kima ka bande ko bo soufara nango ya ko ela siré bino ko banda lelo boye ba ke soko soufara na problème wana ye ba ke ba kenda ka libela akoyela yo lisusu te akimi yo atiki nzoto na yo atiki on pe libela akeyi donc c'est ça message à lelo tozaki nango na likambo ya ba femme bien ba mari de nuit to continue ngo mokola yenga oyo koya donc na moni ba bino na sobokoti na sepeli kwa mwona ba mbuta nanga awa na omu na bino. Ba ya nanga na linga bino omu na bino. Na tangi ba komu na bino te. Paske na ana beza video o etambola. Etrubla ka batone na tanga ba kombo mingi. Yon na tangi ba komu na bino te. Me dimanche na otanga ba komu ba bino sobokota. Papi gen tolo bela vi. Koti la biso video o na tolo bela vi. Po batuba zonga pati la YouTube. Nga YouTube bina na ebisi bino na kokana nga makama ba YouTube. Ngo tena pe na tante. Na sala ba YouTube moko boye na ba notera tera mais na ba video mingi na sala ka so na koti na ba YouTube na muna ngo ebele o muna mutu moko koti sa na YouTube na mutu moko koti sa bongo na ba YouTube kina ba tebele bazoka nga ideranja nga te bato bozoka na bino esala nga koto bien po message e le kanande na ba mari de nuit ba femme de nuit baza très impoli ya osala na te baza ben poli na ebite nde ni phénomène wana ya bato nde wana donc baza ben poli ba ila abatu na ibi yango mungwa ya mboma ya couleur PMBT eza impégré oui moya basi yango na ba mungwa wana buluka ngona ba mezo ba africain mais jamais bo mona ngona mezo ba africain ba congolais jamais bo mona mungwa wana pa ba, bon peut-être na ba château rouge na ba msuba koma otiango hein mais babiloko mi ya mboka na biso bo mona ngona ba africain mosusu ba Camerounais, ba Ghanaiens, ba Nigériens, ba Tuana, bon monde va te kabilo qu'on a bissé ba Kikombo ba Nin, parce que ba il ba force wana ki, même ici à Toza na Congo, même ici à Toza na Nigeria, même ici à Toza na Cameroun, molimo ya mutaza na Cameroun ko lande côté lo na kati anda kuno na poto, molimo iza na ngo na makolote po izo akavio non, molimo iza lokwa mo pepe, do yango no moni ba Tuana, même ata ba bimana ba mboka me ba mema ba Kombo. Ba bima na banda ku na bamboka na baume ba mema ba pilipili wana po ba yebi ke force wana eko ya na kati ya Hollanda e ekuta na biloko o eko kiko ko kase ba biloko wana comme ba Kikombo comme ba biloko ebele yona lo ba Kikombo na kutika ko lobela Kikombo te parce que nga ko ne na bona na ngona chaque coin do partout na na Kikombo po o akomeka Kikombo ne abunda kana ndiye mo zo mona te Kikombo defanda biso na ndiye mo mona bitumba Kikombo te mais za toujours wana pona obatela yo pona otalaka yo yo ndo fopisa ki makasi donc force Kikombo ya ngwana yo na bi bato lelo bolandi pona Kikombo boluka Kikombo pona Mariden o pa mona na Sonia koloba souffrance na ye parce que na ye bien bien okoko benga nga mais lelo te hein so na sali video na lingate mota benga nga lelo pona yemba ka tellement bapel o benga nga ta jour e kolandi ezaka aussi saka pan a elela e bandi donc été les na aussi sa boye na na makamso osa na ndako a partir à lobinde na kokoba ndo ko yamba na nga probleme ezati donc c'est ça les toi qui na message ya ba femme bi ba mari de nuit to continue ngo mukola yenga oyo ko yanga mona oza na pipili na ngai na mungu wana pona olaksa bino ndeni no kubuka ngo ndeni ko sala ngo pona
uko kimisa ba mari de nuit ba yela oli susute ekenda kanango o bozo sufu nango boye ba ke esi la kapena ba okeli bela batiki yo batiki nzoto no ba we okota nango susute donc na komisi bino na tondi bino na tombeli bino yenga ilamu na mabota na biso nyoso ba koko na biso ba batelaka biso ba pesa na biso mayele poto umela to umela kakaka na mayele ya bokoko na biso sa mayele bokoko na biso to umela te parce que to alikuwa ba bon appétit ya batu ba osaka na biso ba osaka na yo pamba to zoye ba protection na yo te oye ba te loko nye koko protéger yo yo zo kante loko ko protéger yo eza kombo moto moko boye o aza même pas na force na mabele na yo mais ok na mabele na biso to wana ba kombo ba force na biso mais a même te zalaka yango te eza ki na biloko yo kosalela o ezo landa yango. Merci pour tes conseils, de partager ton savoir. Je te souhaite plein de bonnes choses. À très bientôt. Ok. Merci Nabino Nyonso. Donc, il y a un alobi, ton conseiller dimanche. Dimanche, vous en avez beaucoup de comme ça, pour na tout cela, ma solo, ou etikali, pour na makambo etali, mungwa, peut-être, na pijipili, ou ton kota, pour na makambo sous. Ingeta, otepe, accenti. Oh là là. Et quand t'as été comme un bouillie.